maman, papa, sœur, banoko, bandeko nyonso. Ya mokili mobimba, Afrique, Europe, États-Unis, Asie, lobiko ezwani. Kota la site. Solo, ezali ya solo. Afrique, ezali source ya médecine naturelle traditionnelle. Ils ont ça 100% ya résultat ya guérison ya monde. Kota kaka la site. Ba maman Sarah, ba papa Brian, ba fils de Jacob. Santé n'a pas de prix. Donc awa na centre na biso awa ndenge za boye. Zo lobiko na yo. Zo lobiko na yo awa mama. Lobiko balembaka te. Côté la site. mobala boya yo basemiki batiola yo mpona kobota te yaka ayo papa Afonso yaka nzambe akosala papa Afonso oyaki kao fobima oke Eza mobima ngeni zalaka te tala fulinga nde na komo natamboli soso eradi tanga na ye awa talanga limunengo papa Afonso nde suka na makambo oyaki akolela fobima ya koseka. Eu tinha problema da alcance durante 15 anos. Neste momento eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar nesse momento. A minha gravidez está aqui, meu pano, tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Afonso. Esse testemunho que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento, nem cheguei nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Afonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis, a coisa que eu quis procurar e consegui. E também quero mostrar que na verdade, minhas irmãs, quem que está a precisar disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor, e a fé em Deus, agora está aqui, já tem um meu bebê no braço. Alors, ceux qui l'ont libéré pour Yozani Kobota, n'a pas regretté mine. En tout cas, Kotanga Matoi Nayo, Miss Nayo et mon akara place centre, dans le mot témoignage, Negewuti Oleka, Olandi, est-ce que, maman, tu peux sakara bateau en ambo, pour Baya Koloba na TV, pour nous lukanin. Bienvenue dans votre nouveau numéro de votre magazine préféré, Strela d'Angola. Un magazine qui vous met au courant de toute activité socio-culturelle qui se déroule dans vos milieux de vie quotidiens. Et cet après-midi, cet avant-midi, selon l'heure à laquelle vous nous recevez, je reçois pour vous un homme et une personnalité de grande envergure, à la personne de Papa Afonso, docteur. Moi, Maramwe Belé, initiateur, il y a le fils de Sarah, si je ne me trompe pas, Nalobiango bien. Alors, ça fait au moins 4 ans
4 ans passés oyo aleka sur na plateau oyo ya Strela d'Angola mais lelo na juillet po tobeta mpenza masolo ya kokretie kutu te mais ya kosala bilan ya oyo asali mpo baoyo bayebi masolo ya boulot na ye et puis masolo ya production AL avant tokota mpenza na mwa lisolo yango mpo bocomprendre idée nini makambo yango ezali tozwa nano baélément oyo ya batémoignage ya bato oyo baleka na centre na ye suivons cet élément. Na kombo na Yesu Kristo molimo nyonso ya divorce na kati ya ndako etata moko na sedo nga na koti en tout cas tika bino to bozwa kinya na basante na bino mibale koki kokabola te na makambo ya kozanga kobota solution ezali awa nakosi yo te papa Alphonse pendant le book ezali nazalaki na maladi ya mokongo pasi hémorroïde mais na minute na nzela papa Alphonse nakomi sentir bien na sepeli na centre ya papa Alphonse puisque toyaki na moto azalaki vraiment moyen te ça ne va pas bana kokoka koloba te malade ya mino edérangeaki ye koma eti na niveau ebimisaki ye elongi donc tosali 15 jours ya traitement pour le moment ça va par rapport nde nayaki epai ya papa Alphonse na sikoyo en tout cas changement eza makasi mpenza nazalaki na maladi nayaki na prostate nayaki na hémorroïde interne externe naye ya papa Alphonse namoni vraiment en tout cas aza docteur ya badocteur na kombo na Yesu Kristo omoni bakosa yo te bandakala wana ozoya moninga na wana asa bota yoka bituna voya salaka makambo nanu na volonté na yo moko place motema na yo ebeti place oyo okende kozwa lobiko na yo tokendaki na traitement na papa Alphonse na mobali na ngai ebandeli ti suka résistant nango yango na sepeli ya Jean Laurent alongi libala na ye bongiti tolobani témoignage nde ezolakisa likamwisi ya Yesu Kristo nalukaki mwana makasi bato basekaki nga mingi libala na ngai linga bakufa kasi na nzela poso na ti mwana na ngai bana wana baboti wana botuna bango bana yanga te eza mpona nga te moto alobelaka bino maloba wana aza motindami ya satana tobengani ye na médecine traditionnelle naturelle na kombo na Yesu Kristo alimo epe alimo ya koyoka na lisusu te mpo ayaki na maloba ya satana mpo bino bozwa lobiko te sikoyo sosoli papa tinda mama mbango sikoyo. Merci de retour sur ce plateau Alegria ingénieur Amunene bon dia botard bonnoit papa Alphonse botard bon dia neka bolobi 4 ans passés oh les cas sur une émission té alors bilan ya musala na yo lelo zande bon bilan musala eza positif po ndenge bible ezoba biso ke cache-toi pour se montrer sikoyo nde tokomi komilakisa sikoyo mais eza yango positif négativité tokotala yango mamini te po mosala nyonso ezala yango kaka na bitumba mais tant que bana nzambe nous avons Jésus Christ comme le Seigneur et Sauveur en nous ça va positif. Il y a de cela 4 ans passés on a tunaka aux questions oyo outi wapi obimeli wapi lelo komi wapi nautaki epa basala nzambe ebele justement napesa mpe na ngai mbote papa Sonic Afuta Rockman oyo nazalaki choriste kuna alors kouta na ngai na basala nzambe ebele na baeglise ebele na protestant baeglise ebele po moi otanga bango bakombo eza ebele te alors kokoma oyo nakomi kaka na ngolo ya nzambe po nzambe alakisaki nga sikoyo destin na nga mosala na nga oyo eza ya docteur ya kotraite bato ya kopesa bato kisi bato babika na nzoto mpe koensegne bato ndenge tozwaki esika ya vie Sonic Afuta Rockman etanke bana bazalaki na kati ya makila wana esengelaki tosalela yango tosali yango lelo tozokende na biso positivement toza très bien mais soki mosusu tozoleka na batv te po tolingaka te tozwa succès mpona kofingaka bato
naza docteur oyo il faut na enseigner bato nalakisa bato kozala bien na santé mpe kozala bien na moral na bango spirituellement e mpo na bimi mpe basala nzambe. Alors naleka na tvt nawelela kaka te mpo naya kofinga bato me nalinga naya koporte eloko moko bo oyo eza bien mpo na bato balanda nzela wana. Alors kozala na yesu kristu oza okobundisama mpo ngai namona nanga bana satana babundisama bato babundisaka bana yesu. Alors yango moni ete ngai biso tozalaka motu tozala mikila te tozala motu tozala mokila te. Alors olingi nkombo ya yesu mwa mingi me bino babengaka bino bacharlatan batraitaka bino na bafaçon nyonso tu. Est ce que mosala oyo mpenza oyo osalaka oyo eza mpenza mosala oyo eza biblique? Bon eza mosala oyo eza biblique soki basala nzambe bazolanda ngai bakomona un roi moko boye général moko balingaka bika nzambe apesaki révélation alobi bozwa matiti bokwete na mai. Jésus ye moko liboso ya aveugle azwi soyi asangisi na mabele atie na miso, donc eza bibliquement. Donc eza mosala oyo tosalaka yango mais sauf kaka ke baoyo bayaka liboso tokobenga bango banzambe ya bikeko bango nde moto balingaki kokotisa bato mingi ke traditionnel eza bikeko, traditionnel eza magie. Non, nous avons Jésus-Christ, nous devons croire à Jésus-Christ. Il y a kolakisa bato que Jésus-Christ aza le maître et l'initiateur de toutes choses. Nazo banda bien, nazo lobama bien. Nakoyi jamais kokumisa ekeko ou bien kokumisa magie. Alors ceux qui aiment se poser en zéland, je suis désolé pour ngana lobana ngaka vérité ou de pas na ngai. Soko moni négativité pa na yo, soko longwa TV no longwa na yo po naza nga besoin yo yo kate mais tant que to yo kité ba beto li solo. Dans le but que ba médecine traditionnelle nyonso ba docteur médecine traditionnelle nyonso, en tout cas vous devez confier à Jésus-Christ. Au hasard l'initiateur il y a nzete. Donc aucun na koyi koloba. Donc eza bibliquement. Masolo o tozobeta o espèce ya sangi journaliste kitoko ya nzoto miki ayebi yango les jeunes nondi bayebi penza masolo oyo bien. Alors na sima babitumbe bele makambo ebele oyo toyoki mpo biso totunaka oyo toyoka yo bakisi na ezaka lokuta 2 banzunga gaya oyo olambisaka bato na sima ya bapale kaka mpona ofente bato. 3 non tosukana na 2 wana o répondre po bato baolanda bayebi oyo koloba nanu te me yo répondre bongo nsima tokende masolo yango ya liboso na obeta na osete na nzunga gaya mpo bato ebele bakota na baezini te soki bamebi bakota na kati ya baezini bakomonaki baproduit mingi basalela bango ezalaka banzungu kutu oyo yanga kutu eza moke ezalaka bacuvete ya minene oyo esalamaka elambamaka. Alors na initiateur ya nzambe soki nalakisi nzungu nazolakisa bino ke kolakisa bino ke eza naturellement eloko nga nazwi natie na nzungu nabimisi produit mpe napesi mais ndenge toavance déjà pour vitesse ezali na vitesse oyo j'espère ke bakomona usine ya bakosala bakisi sikoyo bakomona ndeni toproduit yango kisi ya mai ube kisi ya comprimé ube kisi ya nzetu ube nini ezalaka façon ya kisi mais oyo ekontaka plus mieux ezalaka nde guérison. Alors omona moto mosusu mpe akware na ye na kisi ya mbuma azwi nde mpe guérison na ye mosusu mpe akware na kisi ya mai mais problème ya motu kaka topesa ye résultat na oyo azoluka ezala te ke moto wana ye opesi ye mbongo osengi ye chere ebele mais olie mbongo azwi résultat te. Voilà pourquoi ngai nalakisaka témoignage wana ezalaka jamais na kopesa motu mbongo mpo etanke docteur balobaka aza na mbongo ebele yango soki akomeli moto akorrompe motu mpo moto aloba te ezalaka bato oyo bango moko bayebi mpe bato yango soki boza kuna tembe mpo ngai nalingaka foin nati otie siko otunika bato wana place na bandako na bango ke ese ya solo okendaki bapesaki yo mbongo ngai na ozala nanga ana oyeba nanga te me ye moko ayebi so te ya solo nakendaki. Donc kisi vraiment eza réel tokokosa motu te toza bacharlatan te yango moni nalinga mimi kolobela mimi nga hémorroïde te mpo so naolobelaka mimi hémorroïde yango nde eza maladi ya bamédecin traditionnel nyonso mpo so balinga abima bayeba ye alobaka ke hémorroïde banda kobeta lisolo ya hémorroïde mais asukisi te ngai nalobela yango mingi te me nalobelaka biloko oyo ezosala hémorroïde oyo ezosalaka maladi wana existe na nzoto ya moto. Donc mpona kolobaka ke toza bacharlatan te mais balandaka biso mais bango bazwaka ba différence na ba preuve pour Jésus-Christ malgré toi bandeko tambola ezaki na ba preuve
lelo so toondimela Yesu Christ etaki nzambe na biso mpona bepreuve baepreuve yango oyo tozolanda sikoyo tolanda lisu élément oyo ya merci na réalisation à l'écrit ya mobali ya molai oya Timberland docteur touti kolanda batémoignage oyo donc eza vrai ke yo mpenza otraitaka sikoyo question na lina tuna yo kisi oyo yo otraitaka bato yo moko osombaka yango bien yo moko osalaka yango bon nga aza créateur te nzambe nde moto asalaka ya nyonso d'une part naza na mikanda naza organisé na mikanda na nga do nakendaka kosomba kisi natindaka bato mpe bake kozwa na zamba bakisi ebele nakoki kolobaka yango te apo bamiyibe badoktere baza ebele po baya mpe na mosala yango mpo baokasa nde toonginda me biso toyei nde mpo tobikisa nde bato mpo tolongola moto na bowumbu mpo tokorrige médecine traditionnelle tolakisaka bao basalaka yango soki bakwara na bikeko mais biso bajeune tozokwara na bikeko te alors mosusu ntango oyokaka papa omoninga mpe papa yeyo papa eza si na responsabilité mais eza nde bongo baobenganga savant noir donc cela veut dire naopesa solution ya stérilité sans que moto asambela ebele na bamemi soki yo okware te nga papa Afonso soki yo ozokware te nga na okware na place na yo na osalaka oyo olinga mais sans kosimba eloko moko mpo saint esprit nde moto ozwa contrôle ya vie nanga mpe na vie ya bamaladi oyo baza weya lelo oyo bamama baleli trop papa Alfonso masololo ya bafille de Sarah edaka mpenza bandeko basi ebele so tosuka nango wapi mpo baédition tu oyo totravaillaka ensemble na bino ekenda mpenza epanzana mokili mobimba epui epesa basolution na bamabala tosuka nango wapi lelo oyo 4 ans yango passé ata événement moko te ya bamama de Sarah esalemaka na nani awa na mokili na biso na Angola awa po toyebi ke no falaki obima nango ti libanda na baprovince partout siko okomi nango niveau ni bamateya bamama de Sarah ya okamwaka mingi ezali kaka ke misala ya nzambe ezobundisama kaka na bana nzambe ya koloba kaka ke basala ya nzambe mpe ke bazobundisa misala ya nzambe soki tokei na makomi satana se akoti na kati ya lingomba mpona kokabola yango ozomona division ezosalama na mokili mais etanke visionnaire oyo apesaki vision mpe azopesa provision achangeaki bastratégie ebele mosusu tokoleka na tv te mpo omoni ndenge tolobaka vérité boye eza na basala ya nzambe ebele boexcuse ngai na ndenge ya kofinga bino te na ndenge kaka kosolola na osolola ndenge mikolo naoloba kaka esolisa ngai na maladi nga mpe nasolisa yo ozwa traitement bien eza na basala ya nzambe ebele misusu bayebi yesu kristu te lokola mokonzi mpo mobikisi bazotambola na zuwa boye bazotambola na lolendo boye bazotambola na kolinga ye azwa nyonso alors biso tomona eloko moko tozwa nyonso te mpo nzambe nde moto apesi biso vision mpe provision alors nzambe ye nde moto aochange bastratégie toyaki na nzela tv mama sara mais mama sara ezocontinue eza na site na biso www.alprotv.com omona kuna mama sara ezali bamateya obandela iso www.alprotv.com donc kuna okomona bamateya obi okoti na facebook yanga moko Afonso Lumanga okomona bamateya oyo ezocontinue naza mpe na théâtre oyo nautaki kosala mpona kolakisa vie nanga exemple ndenge na banda mosala nanga ya médecine traditionnelle naturelle alors ya kolobaka mingi ke makolo ezotambola monoko ezoloba ezolo ezoyoka solo mpe ezopema misu ezotala totika eloko na eloko esala mosala na yango baoyo tozali tobengami nango te mpo mingi oyo bazozala mingi kaka jalo oyo babengami nango te lokumu topesa yango kaka epai ya yesu kristu mpo ye nde moto aza mwasi ya libala ye nde moto esengeli totombola ye totombola nani ngai nazopesa kaka guérison na mayele nzambe apesi nga en tout cas naza na mayele meme ya kobengana démon kaka na nzoto ya moto kaka na mayele saint esprit moto apesi nga yango ya kobengana kaka démon ya koyebisa yango moni lelo nazolobela mingi oyo ezali na masturbation alors saint esprit amemi nga lisu na niveau ya likolo alobi na nga alobi hémorroïde origine nango masturbation sikoyo omoi teke nga nayaka nanga mimi kolobela hémorroïde me nalobela kaka oyo eza babase bafondement nango alors so napesi fondement nango yango yo moto kocomprendre ke yo moto okóma na stérilité donc natraitaka hémorroïde te natraitaka stérilité primaire myome kyste fibrome ezotungisa bamama baba ventre pasi badiare kokonda mabele kyste ekoti na mabele mabele mosusu moto mosusu banda botama mabele mokie ezalaka kaka mokie nayebi lefe mpona nini ezosala bongo sexe ya moto mosusu eza kaka mokie banda botama nayebi eloko me nayesaka sexe ya moto monene te nazongisaka kaka na forme oyo esengelaki ezala
alors nalinga te ke naya naloba eloko moko boye oyo ngai na osala yango te mpo nalia mbongo ezaka mapasi mpo mbongo eza mpe pasi. Alors nzambe asungela biso. Oui, toujours chiter vraiment dans l'isolo qui toko boye que des bonnes choses ne dire jamais, mais solo qui toko boye mais ezali kambwa tant tout ça la koboni avant penza to kita penza na se na kofinga o nyuso tout o yuzala victime nango tant yo moko yoka ngo boye ça oh na sepela ngo mingi po naiba kitaba ofinga les grands c'est la vie baza ba petit grand nan nazawa obandi makamuna oyo siko ba petit banani oh bango ba miyebi gande baza wana bango bazotala o comprendre que ça petit ça n'engage que lui donc ngate la gata makambo ça n'engage que lui alors voilà ok moi ça n'engage que moi nazolinga na lo bango na betango masete na mona Yesu Kristo na ye koluka polémique tepo na kumisa ngambo mususu na oloba nde polémique pour la Yesu Kristo. Yesu Kristo banda bonzambe ne banda tili ezalaka polémique pour azalaka 1 yango moni ngai pe na mona nzambi na ka 1 bato baleka yo so mona Yesu Kristo aleka bana kofinga batafinga kate Yesu Kristo ye atalaka répondaka yo moko lobi yango po afinga ne moto te ayebi ki aza grand afinga lo pona nini po musalo to bandaki otana bandaki yango ba o baleka na ba TV na ba CD ba finga mais bazo comprendre que témoignage bibelobi vous verrez au bateau salé là na katika ba démonstration ba témoignage yango neto ye ba les vrais au ba servir Jésus-Christ et ça peut la mission peut baza on les faux mais ba simbi kisi alors ça ba témoignage mais ba témoignage mo ga durer mo ki pour ba preuve exacte mais biso to la savant na savant noir pour mon bali o ya télé makate a o télé moi so abota kata zo bota mais on peut ça fait que le kumu pourquoi pas ba américain bazo benganga pourquoi pas États-Unis, pourquoi pas Europe, bazo benga pour baby qui na grand na wole la ko traiter maladie ndi muta wole la rapport ya ipananga. OK, merci vraiment na moni to na suka elo nini oyo to tuni yo to moni ke yo ki koloba. Ba elo ka bo tuni ngai te ka ke yango na lingi ka batu nyonso baza en bonne santé, ba prospérer en tous égards. So na bi ke batu nyonso baza en bonne santé, ba prospérer, cela veut dire que mutu musupa ko sentir que aza bien menzo kanda za maladie. Quand on a la masturbation, cela veut dire mutu azotalanga batu tout baleka na masturbation. Ti lelo bazo salango, mais bazo ebate ke zali base moko ya kolongwa pembeni ya nzambe pe maladie moko boye oyo ebima spirituellement pe koma nzoto ebeta yo hémorroïde. Eza source ya makambo nyonso. Ozolanda yango moni tango na lobi ke eloko yo tuninga te yango na lobi ke ngana lingi yo même yo mutu sana bonne santé benga solution na ezali. Opesa numéro de téléphone na bato babenga yo moko. Bon, numéro de téléphone na ngai ezala nango na ba numéro de téléphone ebele na za ngai msata ba 9 mais nyoso tu le kwa nga mutu na zaka nango na lingaka mutu azwaka numéro site site bon msu bato ba internet idée par exemple pour monde ngo ka ezala ba riche na ba pauvre mais na site na biso tozali na www.centrodr.afonso.org wana organisation centre tozali sur na site msu ezali www.alprotv.com wana okoki kokota okozwa balimero na biso ubi obengi ngai moko na plus 244 po toza na Angola lokola toza na biso mpe na page tosali na biso mpe baélection na ndenge ya bien moto mpe aleki na ye mpe azwi na ye te azwi na ye te tokokomprendre kaka ezaka bénéfice ya mboka toyei kofinga parti toza ya parti moko te tozalaka na parti ya mboka yango moni makambo na biso mpe ezokende bien obengi biso na plus 244 nde tolobi 921 06 85 41 ou bien obengi na 912 toujours code 78 78 37 en tout cas orozwanga moko ba adresse na biso tozaka Angola mobimba donc so tolobi o toloba na ojaenda emso me keba ba docteur Afonso misusu ba komi ko bima bima ko chao Afonso azaka moko nga savant noir Afonso azaka moko mais na bashara na nga na pesi bino ba mbote ba Afonso po boze belé mais sala o nzamba tindi yo sala koninga o sala kate po tricher moninga pozo ya na lokoso mbongo nga landela na mbongo te nazaka na susika ya yo obika. Ok, merci beaucoup vraiment.
nayebi ke émission oyo esepelisi mama Abdelassa, mama ya bébé Jennifer Kikinga, nayebi ke esepelisi Anthony Kakwami mwana Koko Muziri, Moussa Djamoul Kolondiata, nayebi ke émission oyo esepelisi ba master nanga tout ya ba journaliste moyo tanga bakombo na binzate, mais nayebi ke esepelisi bino tout, nayebi ke émission oyo esepelisi les grands aigles de Mutamba Simon Lupini, mutoki na pétrole Angola quoi. Nayebi ke émission oyo esepelisi vraiment bunitu tenu bolso Mokota Laurent Lorenzo, Laurent Sokoko Yoana, Yayo Yangwana vraiment la bosante wana bokilo quoi. Les full boss Pambukidi. Dernièrement, à Somba qui peut beaucoup on a comprendre qu'à Hollande émission Oyo. Full boss Pambukidi, Yayo Yangwana. Mbote. Bon, Mbote na bige bobino tu bozaka ba grand prêtre. Mais grand prêtre Jésus Christ. Faut qu'on fasse quoi. Tilelo azali. Bino tu banzambe na biso Afrique bo eskize biso ba bimela bino ba cercle na bino to yebi en place ezali. Ya au moins to pesa bino Mbote ezate. To tesika Jésus Christ na nzambe mo to sambela Mbote. OK. Merci bon. Ça langage que on a un problème na kachanate. Alors ce beau s'appelle une émission où vraiment Tokumi Sapenzambe au plaisir de vous retrouver plus prochainement dans un autre nouveau numéro de votre magazine préféré. Ciao. Olingo bo malibala na yo mobala boya yo basemiki bachola yo pona kobota te yaka ayo papa Fonso yaka nzamba kusala na lunga mwana makasi bato baseka ngati ndibala na ngati ngawa kupa kati na ndela kwa na mwana na papa Fonso oyaki kao fobima oke Neza mubima zenu za kati kala fundo na komo tamboli sose radi kama na ye atala na libungu papa Fonso ndesuka na makambo oyaki akolera fobima ya koseka. Eu tinha problema da alcance durante 15 anos. Neste momento, eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar nesse momento. A minha gravidez está aqui no EPANO, tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Fonso. Esse testemunho que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento. Nem cheguei nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Fonso, tentei, para tentar, mas na verdade consegui o que quis, a coisa que eu quis procurar e consegui. E também quero mostrar que na verdade, minhas irmãs, quem que está a precisar disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor e a fé em Deus, agora está aqui, já tem meu bebê no braço. Alors, ceux qui l'ont libéré pour Zani Kobota, n'a pas regretté mine. En tout cas, quand mato inayo, misu na yo et mon akara place centre yeke. Tant yo mo ba témoignage nenge wuti koleka Hollande. Est-ce que maman, to pesa kara bato wana mbongo po ba ya koloba na TV po na koluka nini?